congodialogue.com. Tango babeta mosasi esprit mutu esprit na ngai bimi na otala nzoto na ngana se congodialogue.com. soko osala nzambe ya solo komi banga nzoto te komi denga te na nzoto eza pamba congodialogue.com. Okomaki penza bafungoli libulu boye batie batu bazingi te congodialogue.com. siko raza ya Congo c'est moi prophète Osé congodialogue.com. tango ba déposer pour bada ko tuna pour ba prier nde ngonga wana nde na bango moko verbe fui verbe parti verbe batu ba palangani penza congodialogue.com. papa na biso pepe kale azalelo wapi na lifelo bada ko ganga kuna www.congomasolo.com. La foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est votre humble serviteur, Pasteur Mardoché Malukanga. Désormais, vous allez commencer à suivre cette émission 100% Yahweh na Congo Dialogue, chaîne Oyo, Ezo Solo la Malamu. Na ba internaute. Je crois que lelo to ye awana debonomo na église de la libération ici ka wapi mosali na nzambe munene na kombo ya prophète Osé Mando akambaka. Mais eloko memi biso awa ezali toyeba parce que sango ya prophète Osé Mando ici epanzani kasi biso lokwa tozali bat auto fuya ka information to lito yeba prophète Osé Mando sango nini. Sango ya prophète Osé Mando ezali ete solo akufaki pe nkolo azongisaki ye na bomoi. Boyoka kalise kwa yazo betela biso lisolo ya lise kwa boka kamuta kufi alamuka o ezali kimona mwesu yangwana tolobi benga bandiko baza pemeni na bandaku baya balanda nayo émission oyo ya prophète Osé Mando oyo amonaki esika wapi oyo tobengi bokonzi ya likolo amonaki makambo ebele nzela chemin ndenge ni po mutu akende bokonzi ya likolo yango nyonso wana toyoka ye moko azana biso awa. Bonjour prophète Osé Mando. Bonjour papa Mardoché. Merci en tout cas papa mosali nzambe naza mopaya te pai na ye mais aza mopaya epai na yo et on se présenter lisusu et na bandeko ba yebiote parce que bato bele bazwa na biso des milliers de personnes au bazwa na biso kombo na ngai prophète Osé Mando oyo na bandi makambo ya nzambe na 82 bandeko na ngai kombo na ngai prophète Osé Mando so na luba bongo po bato ebele baso kofuye bayebanga na bombi kombo na ngai te bandeko mosusu boyebinga te boza koyeba kombo na ngai na nzela ya internet. Na nzela ya internet eloko membiso awa prophète Osé Mando azali neto lobaka kino mutu oyo amona liwa pe nkolo azongisi ye na bomoi. Tolinto yeba liwa na yo d'abord esalamaki na mbula nini? Bon na lingi natalisa bato te avant na loba makambo liwa nanga na banaka makambo nzambe na 82 na bandi ko servir nzambe na bandi ko sala musala nzambe na continuer ko saka musala nzambe liwa nanga e bandi na nzela ya prophétie liwa nanga e bandi na prophétie nanga e bandaki kaka na nzela liwa nanga te na bandi makambo nzambe makambo don ya prophétie e bandi na kati nanga na 82 nti lelo naza ko continue ngo nde nzambe azali ko pesa biso kaka mobombani na ye to yebisa vérité mais vérité toza ko linga to yebisa ba mosusu balingi bayeba vérité te balingi bakosa bango nde na bandaki nzela liwa na ngata mosusu bino poto wapi bipane bipai boza ko landa biso boza ko linga boyoka makambo ya likolo bosambela kanzambe bokumisa kanzambe nde ngai moko oyo na kendeki pe na zongi ngai oyo kombo na nga prophète Osé Mando na bani na kufa kana 2000 ans na maladi te na kufa ki na makambo ya prophétie nde ememaki ngai kufa prophétie nde ememinga kufa nde babetinga masasi na kati na makambo ya prophétie. Donc au pesi mutu prophétie
donc mutu prophétie wana ememeli yo donc c'est que ezalaki prophétie moko ya oyo kosepelisa mutu wana te. Bon bandeko na ngai napesaki bato prophétie napesi baprophétie te mpo tokende kopesa prophétie pa mokonzi ya mboka na biso oyo atiki biso oyo akufi tokende kopesa ye prophétie mpo ayeba komibatela nzoto na ye amonaki biso lokola bato oyo bazali bato ya opposant bato ya Zampe Bemba boyobobo bon ye moko asala action te kopesa prophétie kobima na ngande babetangi masasi babetinga masasi na porte na bango o konsimi epesa manke na bato na ye bakonzi na mosusu bao bazala ba sécurité na ye ne babetaki nga masasi wana. Oyeba mokonzi ngo zaki nani? Mokonzi kumone président Kabila musée. Ah, série à Musée les Pères. Il faut spécifier parce que la série ya Musée les Pères. Musée nzambe ba kende kopé sa prophétie et ndé salut que nakobima et ndé makambo ne komelaki. Voilà. Et bete lepsoni soit ki wapi. Bon. Ezwa ki biso tozalaki na prière na mangengenge ndé nzambe a révéra ki biso to ken to pesa message. Mais ba mosusu ba boye ko kene menga na kendeki. Nazala yomoko na keringa moko na koma ki na pesi message na keti na palais d'immeuble kuna na nzela ma campagne nde na kene ko pesa message wana. OK ko pesa message musa nzambe banga rapeti ka boyo bimi yomoko ki okozota mwende komi bale misatu te papa Mordosé yokana yebisa yo eloko moko tuza koloba makambo ya prophétie et to pesa ka prophétie pona bana pona kaka bandoki banani baboite bapesi mutu nzambe abengi a servi nzambe so nzambe abengi ko banga te oza ko sala na nzambe oza ko tambola na nzambe mais nzambe atindinga mission na ye na pesa ngo na ko banga nini pona za na nzambe liboso nanga nde na kende ki na nzambe pe na zonga ki na nzambe. Voilà, et OK. Makamwana ekomelio kuna. Sikoyo. Oya lokotaki yo, babetelaki yo lisolo. Mena nyoso ekomelaki yo, oleto kota makambo yo monaki. Banani oyo bazalaki nzinga ya secours na po bayeba makamna. Ezalaki bato bazalaki mo ebele, bande ko mususu na minute oyo. Oyo bayebaki ke yo. Oyo bayebaki na ke kuna bazali tozana mosala nzambe boyebiye. Ndeko na biso kakesi oyebie ay Jean kakesi oyebie ayebi ndenge na kufaka tozana adamo sana nzambe tozana ba to ebele na kotanga komba bato ba ebele mais moto amema kinga azaki papa na nga azaki soda azaki ruraze azako leka mone o mona ya na biso ndamema kinga kenango na morgue lelo azali te na bomoi auji kokufa kala mingi te ngai na tikali yende ameminga katina hôpital na katina hôpital nde ba keko tikana na hôpital nini wana. Merci ezalaki na hôpital ya mama Yemo oyo ba mema biso kuna ba kenel biso ndenge ba betanga lisolo ba memaka na hôpital ya kitambo bato batundaki ba meminga lisusu na kata mama Yemo yango nde bakeko déposer nga kuna. Famille eza kolela famille bayoki sango musene nzamba kende kuna bato pe rolobake azui baza balobaki nzambe bamsupe bisala malamu parce que fidèle internaute na ya na église oyo na mona batama boma babika na une église oyo na mona et batu bakanga ba chaîne awa babika soki ozali na notembe je crois que okozwa numéro ya prophète Ozemando okubenga ye akoyeloba. Je crois que l'émission oyo to continuer yango pe bokozwa yango ba volume ebele lelo to lingi to yeba tango sikoyo okoti komi okoyi. Je crois que tant ba memaki wana za lisolo tango la muki nde obeta siko to kota siko na fond do c'est-à-dire na kati ya muzindo tango likamwana ekomilio biso pe to yebakati papa Mordosé
na ebandeli na zwaki mo muke pona talisa te ndenge nini na bana kosala na Nzambe. Nalingi koyebisa bana Nzambe nyonso tu baza kolanda biso na internet o mokili mobimba baza kolanda biso ba chrétien ba païen, même aux païens aux chrétiens Satan nasali moto te. Mais tia miso na yo landanga tia litono zwa tempo na kolandanga malamu. Eloko na olingina sunga bana Nzambe lelo nini na ebandele ya mission na biso moto nyonso to aza kokende ko servir Nzambe a servir Nzambe na malamu penza a sunga Nzambe te asunga Nzambe. Bible eza koloba te moto aza kokende ko sunga Nzambe mawa pona ye, mais moto aza ko servir Nzambe Nzambe akotika ete. Moto ada ko servir Nzambe moto sunga Nzambe ndenge moto ada ko sunga Nzambe moto so ake ko melakisa beauté na ye akomelakisa te ngana kene ko sambela, mais ya ada ko servir Nzambe te wana ada ko sunga Nzambe. Mais ngai na ada ko servir Nzambe, ngai na dala ko servir Nzambe na kibona zu na wuti na kati na mokili na da ko sala makambo kati na mokili ba yembi kombo na biso ba mandori na banini bele na bato mokili ba tosali makambo oyo tosali me Nzambe alokotinga ta Nzambe alokotinga na bande ko servir Nzambe. Siko mo na lingana lobaka to kota kati na témoignage na biso malamu. Un chrétien oza bipa na bipa olanda biso soko da ko servir Nzambe na boyi okende ko sunga Nzambe me servir Nzambe. Ko servir Nzambe eza ebele ko kende kumila kisa beauté na ote, ko kende kumila kisa elamba na ote, ko kende kumila kisa te yonde oleki batute ozana boyote, mais yo kende kumila kisa kati na église na nkolo, kati na assemblée na nkolo yebi yonde oza église kende na assemblée nde na ke ko servir Nzambe, na ke ko servir ni pasteur, na ke ko servir ni moto, mais na ke ko servir moto asimbi pe manangai. Donc olingolo ba que un serviteur de Dieu azali moto yo azotambola na calendrier na été mais na a calendrier Nzambe. Donc ozoto sa o makamu Nzamba zosa. Merci. Voilà donc prophète Ozemando tokota na kati na muzindo sikoyo ya makambo oyo Nzambe ayebaki na kotalisa yo. Tango likambo ani salami. Yo moko oyokaki ndenge nini kozana bomo ibwe na ndenge obascula ki nona. Papa Mardosi, papa pasteur yokana ebisono nde kunangai. Tango mwana Nzambe aza ko servir Nzambe makambo nyonso to ekoya na bomo na ye aza na confiance na Nzambe na ye. Amen. Ya mibale moto aza ko servir Nzambe ya solo u ozali mwana kati na eyamba wana pasteur no aza ko kamba yo tosa papa na yo ya molimo, respecter papa na yo eloko nyonso to aza koluba osala sala yango po yango nde ekomema yo na droiti liboso na Nzambe. Tango ye aza kondimela yo Nzambe pe aza kondimela pe yo. Tokoyeba prophète Ozemando papa molimo na nani? Moto atenga loboko ezali papa na ngai Ezras, mais moto a formé nga na makambo na Nzambe poto uta na Patmos ezali pasteur Tino azaki na Angola uti kokufa kala mingi te akufi, mais koko na biso papa na biso mwanza azali, mais na ye tango na ye kobima Nzambe atindinga apambo ba tianga loboko ezali papa na nga Ezras ye nanga atenga loboko comme prophète. Tango likambo wana ekomeli yo babetela ko lisolo na sima réaction papa molimo na papa oya forma ki Tino ezalaki ndenge nini? Mais yango na tako miloba te tango babetinga eloko wana yango na tako miloba te ko sunga Nzambe te servir Nzambe ebele ba chrétien basali na Nzambe mosusu baza ko sunga Nzambe baolakisa elamba baolakisa sapato baolakisa eloko ezangi tina ya mokili. Bible lobi na 1 Jean 2 verset 15 à 16 à 17 lobi les petits enfants bolula biloko mokili te mais bolula amour na ngai bolingo na ngai yango nde eza mama likambo. Siko ba chrétien lelo baza ko servir Nzambe malamu te, ba servir Nzambe malamu te
ebela bato bomona bakufa wana papa Mardosi koloba te me babeti miziki ya nzambe na kati na cimetière na ibembe na bango basali ba cercle ba kitoko banini ya ba 10 000 $, ba 20 000 $, lokuta bazaka na kati ya cimetière wana bavandi kaka wana bazila le temps baza wana koloba te baokende likolo te bavandi wana kaka bazila biso bazila kaka mokolo Yesu akoya po Bible lobi akoya akonyata mabele te yo o servi nzambe yo ozali ko sunga nzambe so za ko sunga nzambe okokene no la lifelo nini etindi yo obimisa maloba wana soki eloko etindi ngana bimisa maloba wana po makambo o nzambe asaleli ngai o nzambe azongisi ngai na mokili a cause nango pona ko servi nzambe na motema moko ko servi nzambe yango nde papa nanga molimo abandi ko regretter pona ngai abandi ko le minona kotika kozwa moto wapi siko servi nzambe docteur bako ose quoi qui na prière ya moto bon ben c'est ça so na lobite papa na molimo tango a regretter abi marque ya moto oyo asaka musala ebele na kata église na kozwa ye wapi ça dit nazala ko servi nzambe naza ko servir nzambe faut que to respecter norme ya assemblée ya église na ba vision ngo lo lenge sengeli papa nanga molimo alingaki nga makasi a forminga kitoko adale ko luka penza ngai moto ala kisinga nzela za tino ada ko luka nzela na yeba makambo nzambe ada ko tinda nga ta 100 fois 10 000 fois na kuboya te babetela kiyo siko ke asala kinini bon babetinga lisolo te ba oya yote babetinga lisolo na kota na lisolo oyo mona kite mais na betana lisolo oyo babetela kiyo ya liba ata yo kuyi sito betana te obandi na ko betela lisolo makambo mona kite wana to yebi bozala pressete bokozo yango mais betela biso lisolo réaction pour molimo na yo hein pour balbi assemble ki pona yo assemble ki pona ngai te soki monko sambela ezandenge nini nakolo ba assemble ou nakolo ba assemble te mais azalaki komitungisama na motema na ye ndenge baninga na mosusu batikali lelo balobaka abana komitungisama makasi abime moto oyo ada kotika nyonso tu na ye ada kosalela ka nzambe ona kotinda nde akosala na kozwa marque ya moto wapi wa komela ngai sedina lingina loba papa Mardosi tous les chrétiens so ye kakati na eyamba wana kosambela melana nu pasteur na yo nanu melana nu pasteur na yo soko meli pasteur na yo okomona pasteur na yo akotia yo na kati ya motema na ye c'est-à-dire yango na lobite abadai ko mitungisa mapona nga pona nini nada ko servir nzambe mais nada ko sunga nzambe te d'accord sikoyo tango baye balandio na mama yemo nini koma kikuna bon na kati ya mama yemo batiaki biso ezalaka ndenge batiaka moto na morgue bambomiye bake tango batiaka moto na morgue bazwaka moto mbala moko tango batia moto morgue esprit ya moto ebimaka tango babeta masasi esprit ya moto esprit na ngai bimi na otala nzoto na nga na se tango babetinga esprit ebimi esprit ezokaka te mais nzoto oyo nde ezokaka kasi soko osalela nzambe ya solo komibanga nzoto te komidenda te na nzoto eza pamba oyo eza pamba garder kaka esprit te etambola na crainte pa nzambe nde nzambe na bimi bamemingi bake na morgue na bimi tango batiaka moto na tiroir esprit ebimi etelemi ezela kaka zu oyo kobima zu bakobimisa ebembene molimo eza komona nzoto oyo nini ekomi nango mabe docteur bakobande komona pende bato bazolela okomona bango me bango bamona yo te osapena makasi ya kosala pe oke oleki bo moto akosanti pe te okomi lokola mopepe okomi esprit na minute wana okolongo bo wa okomi na États-Unis na seconde ozongi c'est que tolobaka biloko tomonaka na batéâtre moto mwa akoyi wana moto mwa
basali hein image moko mutu moko zo nazo lela ndenge bato ba lele to mutu saki mabe donc c'est plus que ça comme solo makambo basala ka wana bo baza ko zoango mais ba ko après premier esprit bati ya komona ngote bango il faut za moto molimo miso mine nde omoni esprit nde za bongo nde tango bake nde bake kokotanga nasalaki kuna 4 jours 4 jours morgue. C'est que Raza ya Congo. C'est moi prophète vous. Lazare Congo. Oyo to tangi na Bible. To monite kuna na Israël to yoka kate Raza akufi asekwi. Mais na Congo pe Lazare pe ya Congo pe ya Congo pe akufi pe asekwi. Lisolo donc netolobaka nkolo azali le même hier aujourd'hui et éternellement donc ngana expliquer arobe maka munzamba salaka akosa na salaka kala akosa ko lelo akosa ko lobi akosa be lobi wana donc nemo ninza masala ki yanza masala mukili yanza me changer na ngote eloko eza ko bebisa mokili nde lisumu nde ba miracle nyonso tu bato akala basalaki lelo eza ko mona te so tali lelo ba miracle ezaka fo moto asimba kisi okotali lelo miracle lelo okomona moto mususu ifa kene kozwa mo eloko moko po ba mona te yenda osa miracle oh miracle ba force kango te so nzamba bengi yo papa miracle ko bima po ezama mususu lobi na ke kokuta moto moko na lokele mama wana vani na ndako atambola te asali 2014 ti lelo mais na prier pour na yamoni miracle c'est-à-dire nzambe na biso to sangisa ye na matiti te to sangisa ye na ba marabute na ba magite nzambe ona bengaka aza saint aza mosantu aza saint aza nzambe malamu ndenge papa na biso aza dina bana so abone pona bato bigi alobi nzambe aza malamu na bokomi kolobaka nzambe aza malamu Nzamba za malamu. En tout cas, merci na ba fidèle internaute bazolanda biso, hein, bazolanda biso partout na France, na Belgique. Je crois que boza ebele Sephora Umba Mavungu. Je crois que Zoatan ya ko continuer benga pe bande comme ça balanda témoignage ya papa na biso et prophète Osé Mando. Prophète Osé Mando tokota na mozindo ya témoignage na biso et tolingi to yeba na bi kelelo to reçu cette émission au mobimbate mais to na premier volume oyo à part komona nzoto na yo iloko mibale mona kezaki nini bo eloko mibale na mona kindenge ndenge ba sala kate bazui ba ti muntu na kata morgue monto abimi esprit na bimi et vani nango et tala kaka mais eloko ngana kamwa eloko na mona ntango ba finzo tunanga ba tena morgue ba tena cercle baza ko bima nango na 4 mezu nango wana esprit nanga za kolanda nzoto wana place oba kena ko déposer nga place opo esprit nga ko terema et bien eloko ngana mona kinini ba ange ba tournaka ngai ba ange ba l'équipe sote papa mardose ba ange ba moni so yango na ko loba te servir nzambe malamu kaka servir nzambe ba frère na biso baza pressé tango servir nzambe na banima kama nzambe kala ti lelo tala na okende sango to banda musanza na 80 ndinga na hotela mais prophète ozaza na mbula nini amoni siko bino boza bana na biso ndengo banda yake makambo nzambe na miso na ngawa na omona yo ndengo sa musa nzambe na moni yo lelo na omona bona osepela te oza ko servir nzambe na tala kayo na kati na ba génération wana na mona kayo te frère oyo ada ko tambola penda na crainte ya nzambe amen mais ko keba ko tengama ko sala bo tambola kaka na kati ya bible nzambe ye moko nde akotombola amen betali solo ba angelo ba l'équipe sote ba angelo ba l'équipe sote papa mardose ba angelo baza bana misala na biso soki osali malamu nzambe kotinda ba angelo ne ba tourner esprit no ba protéger ngo po ezaka bitumba ezaka wana na kata morgue ezana batu oyo bakene kosaba ba science na bango ba cantation na bango bazwaka ba esprit ya batu oyo bakufa bakende kosalela yango ba molimo no bana mona pe batu wana oui
nakotangila makambo ebele teto betana lisolo na lisolo mo intéressant betana bakotangila nga makambo ebele bamutanga ndi bakombo batute bon yo to loba vérité loba vérité hein oyo yawa to loba vérité voilà vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira voilà merci bango bayaka kuna katina église katina morgue koluka bato oyo bakufi na ngonga na bango te po eza mibale bato bakufi na ngonga na bango te eza bato bakufi avant ngonga na bango siko bato wana bazwaka bango lisusu bakende kosalela bango batindaka bango oyoka bambongo mosusu edébloqué yo ebungi na banque ezaka très dangereux bango wana nde bazwi esprit ya bato wana baotinda eza kogarde bango bata science wana po bawumela lisusu na mokili basala baforce moko na bango lisusu na mokili siko bango bakenda kozwa bato bakufi avant nanu nzambe asigné te po bazwa bango. Donc bato wana soki bakati vi na bango akomisi bango ba serviteur na ya bango ya na monde wana sikoyo nde eloko na monake yango wana nakotangela bato ebele ngonga wana nakoyebisa otopesa exemple te papa na biso Pepe Kale aza lelo wapi na lifelo baza koganga kuna makomozoloba tokokendi na malembe tomoni lisusu ebele mosusu papa Mardose baloba baosalela nzambe bakende kovoke makambo mosusu naloba ina ote na koyebisa vérité mbala o na vana pena na motema kimia mpona expliquer bato vérité. Donc na basena nzamba ndio na nzoto boye bango tu baokende kuna kozwa molimo ya bato oyo bakufa bazwango bakende kovoke tokotu nzambe akotuna biso ezunga na bango te nga nasalaka bato nasalaka na kangolaki bato ebele nasalaki croisade bato bayaki ebele nzambe akotuna biso nga na bango nzambe akotuna bango bazwa na bango bamutuka balata na bango ndenge baza kolata balakisa te bango nde baza bo bango bakomi banzambe kasi nzambe porte alola eza kraka pona bango porte alola eza kraka pona bango elingi olakisa te nde namonaki makambo wana esali na ngongo kati na morgue ba ange batournenga moi mutu moko bawe ko protéger esprit nanga ezate bango baokene na morgue na ba biloko na bango so basali boyo bazui molimo moto oyo akufi na ngonga nzambe te bazwango bakotyango na kata molangi na bango babimi na bango bake bato wana omona bango bato mboka na biso mona bango baza ebele na kupolo kwa mission eza ebele na kotangela bino makambo ebele na lobino tokokene na 12 parties ndenge tokokene na ba mission ndenge to bandibo ba volume 4 5 na 12 parties pour bana nzambe ba comprendre comment témoigner la prophète Osée pona kosilisa volume ya lelo okobetela biso te mibale nini susu omonaki po tokende so epesa bandeko baza kolanda biso penza malamu mingi eloko mibale namonaki boy nalingi koyebisa lisusu bana nzambe ndenge balelaka na kati na matanga bolela te moto oyo tokoki kolela ye oyo ayebi nzambe te me moto oyo akufi kati na Yesu bolela ete pona nini Yesu ye moko nde aza koprotege Yesu moko nde aza kobatela ye moto oyo akufi kati na Yesu moto akufi kati na Yesu te oyo akufi kati na Yesu te tolela ye me oyo akufi kati na Yesu toza na esengo na matanga na ye tindiyo na réflexion wana na eloko na monaki pona loba na réflexion oyo bato baza kolela baza komibambana bato motema mabe babongola motema na bango bato bandoki baza koya wana kolela bato ba magicien ba science bato lolenge na lolenge baza koya kolela mais bayebi nzambe te
baleli moto wana ndenge nini merci na tout ko milela nzoto nete adakati na mabe na ye question moyega place wana bato bande ko lela yo bande ko ba peke no muta zo sepela liwana yo oyo azamuta misala mabe oyebaki te bongai ko makama ko sepela liwana ngai po liwana ngai zaleki makama po balo baki mona bandoki musuba ko bazo lela est-ce que na molimo na yo antake parce que molimo na moni kezaki fort talaka umeli na morgue obimi donc c'est-à-dire ozaki na facilité ya ko mona peke no mutu bozo le ko nyon son tout ezali ko sala mawana esprit eza ko mona mais ozana tante ko sola na moto boyo oyo aza vivant question na bi ko simba ete mais obande ko mona obande ko rema o ko mona bango mais o ko sola na bango te ba ko mona yo te baza ko lela ndi place wana nzambe azaka taisanga te tala bato bango moko milela nzoto na bango te ba milela nzoto na bango po ba bongo la motema meme bandeko na biso ba olanda biso komi mwana tende ko bazana ba poto bazana ndenge ni sura lulenge nini ba milela nzoto no batika mabe ba bongo la motema penza ba servir nzambe ya solo tango baza ko lela te pro pasteur mo dossier le témoin de kitoko tika ba bongo li motema kindumba bipai bango ko kene na kwa banganga bango ko kene na ba ende ka bango bata science ba bongo la motema nde kozala malamu ba milela bango mokolo bakokufa ekozala ndenge nini mokolo bakolala pongi po liwa eza ngo mabete liwa eza ngo pongi biso tu tokolala pongi meme nga moto na nzambe azongi singabu na kolala pongi lisusu na kokende na isengo pona zafi na okota lola nde eloko mosusu nalingi koloba te papa Mardose bato ebele ndenge bakufaka o bayema nzambe bo motoko bato bakendeka na lola tu te baza ebeleka na cimetière na yebise wana bazaka wana ebele ba tourner sika moko zumusu dernière minute naki kotala naki komona métropole na komi kuna na moni kini keste moni papa weba sikoyo me bazaka ba star bameta lola bameta lola yo oyeba te oza nzambe te oyeba te tokoyeba te oyo amati lola so okende cimetière na komona esprit neza wana te nzambe mimi yake po ya ko bible lobi te na Matthieu kuna bible lobi tango moto akufi akomi ange comment oza kovanda kata bawe sadi musali na nzambe prophète Osée na bakisilo ta mo Lazare ya Congo Lazare ya Congo tolingi toyeba sikoyo namoni lisolo oyo ya komakambo monaki eza mwa mulai mukie eza wana penza eza zamba munene fotokota tokota ngana zwata ya koyoka témoignage na ye na église esika wapinga mo pasteur Mardoché na Kambaka na centre évangélique la divinité ayaka na ebandeli tato fongoli musala pona évangélisation musala nzambe ayaka ko témoigner yango nto yeba bana nzambe bazolanda biso bele bazolanda biso balingi bayeba sikoyo babimisi yo nzoto no libanda bat bazolela bon ndenge nesali ke résurrection na yo esalema po yo utaki na morgue balongola ki yo nini ndenge sa siko résurrection ki na 15 tango bake siko bakunanga ekoki na luka bino photo yo batiaki nga na sarake na lakisa me lo de deuxième émission tomonaki na deuxième ndenge bazwaka moto baleli kobanda tongo ti butu ti babimi na pokwa baleli ti tongo ti pokwa bakende kokunda nde ngonga wana nde bameminga bake na ngai siko kokunda ngai bakena nga kokunanga na cimetière nini cimetière Kitambo bakena kokunanga kuna a partir wana nde toye komona te nzambe abalusaki amonaka nga nzoto nga ekomaki noir na osepela na nga ngo te po babisa yango makambo na omona kuna eza eleki awa na se mabele eza na libaku ebele mabele omona boto nyata bo eza na libaku mopepe mosusu ekoso esimbi mopepe malamu na mopepe ya mabe nde ngonga wana nde batunaka batuni boyo nani azana yongwa nani batunaka eloko wana na cimetière
aza yongwa nani banano okoma ki penza bafungoli libulu boye batie batu bazingi bazingi te batenga soki 2 mètres sur 3 soki bazingi yango nde baza kotuna yango ntango badepose po baza kotuna po baprie nde ngonga wana nde esprit ezongaki na kati na musuni ntango bato bazingi yo wana donc na minute wana bato bazotuna na azangi na makambo moto aza na yongwa nani aza na problème ya nani aza na makambo ya nani ndi ngonga wana ndi ntango batinga na cercle ndenge bazwaka moto moko azwa mabele atia paster na ngai tino wana naloba wana ntango atia mabele boyo ntango na bimi na bango moko verbe fui verbe parti verbe bato bapalanga ndi penza na landi bato ebele na kata simite kitambo bato mosusu bakufa kala bazako na landi bango ba kokanganga ndi papa enang bakanganga papa pale kinanga za ruraze papa nanga pe aza pe na kanta ya kan kokolo soda bakangakanga bameminga balo yo kovana na kitambo te baekomemanga na kati na matete omemanga matete na vana kana ndako 6 mois baokenanga na hôpital ya campisi nadaye koloba te mona na tikana ba rerenti ya koloba lokwa mona moke ka kotea nde langaze siku maloba ibande kufungwama nde na vana ki 6 mois na 6e mois nzamba tininga kende na kena moko tipa mwanza koko papa nanga masusu papa nanga yei papa na biso bishop mwanza na babonde po nanga po moloba ifungwama nde na bondeli na zungi ndi lelo na ko banda ministère nanga oyo na demi la na banda ministère oyo na demi la. En tout cas Moussene Nzambe netolobaki les bonnes choses et dira nango mingite lelo volume liboso toko fina awa stopper awa po bolanda suite na yango toujours na Congo dialogue. Je crois que maman Elisabeth qui a salou wazolanda biso na Paris et prophète Ozemando et wana ya témoignage malamu faut talisa bandeko ebele mama Rito Bami je crois que yo pozolanda biso kuna na Paris et benga bandeko mususu batala et témoignage ya prophète Ozemando pe mama Zozo Bekiki et binonion so besoin na biso na Paris. En tout cas to kolobaka que bolanda Congo dialogue parce que na Congo dialogue bokozwa makambo ya kitoko makambo ebele ya kitoko na kozongisa malobe pa ya prophète Ozemando aza Moussene Nzambe photo tikela étant alobela yo zolanda biso a édifier mokie na makambo oyo ya conclusion ya message ya lelo. Conclusion ya message nanga lelo bana Nzambe merci esika boza kolanda biso toza kolinga nde bo soutenir musala na Nzambe. Amen. Botala église yangoyo na tambisi église parti 17 places. Église na nezui le pangote église ezana problème et koki bo soutenir pe œuvre de Dieu. Soki boza ko soutenir ngopo chaîne oyo tolingi to tombola ngope chaîne oyo tolingi to mema makambo ya malamu po makambo eza ebele nde tolobi te to sala ngo lokola CD mobimba po bokolanda biso mais numéro nanga ezali kaka ya WhatsApp eza 089 81 064 60 wana 0 nanga numéro nanga WhatsApp soki okubenga nga okozwanga na nzela ya WhatsApp ndena wut koloba 089 81 064 60 wana nzela WhatsApp so na posa otuna nga ba question otuna nga makambo ya vie na makambo ya délivrance ya bomono makambo ya boyebi ya Nzambe na ko expliquer yo ya mibale 0900 789 183 wana numéro nanga ya moboko privé ya moboko nanga okoso lingi obenga nga okozwanga na nzela wana mena lingi ko lenisa bana Nzambe boyo bana Nzambe to bandisi koyo to kitisi
bino bato boyo kaka na bana ko tala bato bayaki ko tosa mission bango na sepelaki ko sala ngote mais awa nga na sepeli siko na lingina pesa bino na motema moko lolenge makambo na mona ikuna bo vanda penza attentif pona kolanda ngo eza na Suisse eza na Paris eza na Belgique eza na États-Unis eza na Asie partout esika bino bozali bolanda kangai et bolanda mission oyo boko sepela nango tolingi te bo soutenir œuvre de Dieu bo soutenir œuvre de Dieu na ndeko oyo aza ko ya kozwanga oyo ya kozwa mission oyo soki bo soutenir akozana isengo pona ko luka profonde makambo mosu po boyo kama malamu ya lola nzambe apambola bino. Merci Nzamba Pambola Bino bonde ko luka pasteur Mardoché Malukanga azawa pia somona pa pasteur Mardoché Malukanga yo na Congo Dialogue parce que Congo Dialogue isa mupepe ya sika. Eza mupepe ya sika et na kopesa merci mingi na madame Francine Ngebe oyaza kolanda biso et je crois que na pesi merci mingi et na équipe technique o ezalaki vraiment na lobaka au four et au moulin pour na kopesa biso vraiment ba image oboza komona Mira Kinzi et Moïse le Moïse de la presse et na bosanité et coordonnateur King Boukela et Trésor. Je crois que Nzambe apambola batnyoso. Au CPLP na émission Topo CPLT, je crois que numéro est affiché wana. Voilà, ça n'est fini pour l'émission Lelo et pour nangana olobaka ke Nzamba pambola bino. Apambola bino. Kondima yakana otoyokaka uta malobana Nzambe. Bye. congodialogue.com congodialogue.com